Shalom, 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 bonjour. Mes bien-aimés dans le Seigneur, na pesi biso mbote na kombo na Yesu Christu, esika nyonso tout okutami na ngonga oyo. Je vous salue au nom de Jésus-Christ. Bolingo na Yesu Christu et la paix du Saint-Esprit, la paix du Seigneur Jésus-Christ ezala na biso durant partage na biso. Na yeli biso lelo message oyo Nzambe apesi biso bana na ye par rapport ya Roger Baka. Eza message oyo Nzambe apesi biso nanu bana na ye peuple na ye oyo balandaka Roger Baka, et puis Nzambe apesi message na ye moko Roger Baka. Donc ezali message oyo etali bana na ye peuple na ye moko pe ndeko Roger Baka. Donc voilà, eza message moko bandeko très important. To landa yango tina suka puisque eza na makambo oyo Nzambe apesi a détailler oyo ezali important pona biso pona bomoi na biso. Mes frères et sœurs, tout négliger yango te ezali très important. Nazo sa part na nga na kombo na Yesu Christo, nazo komisa message na bolingo na Yesu Christo. Yango nazo tika nanu mama na maboko ya Nzambe puisque message ba message ya boye eza message ya délivrance oyo monguna kolinga te koma o monguna kosepela nango te ako attaquer yango makasi. Yango wana nazo tika mama na maboko na Nzambe, tika ete puissance ya kombo na Yesu Christo eza la protection na biso, que le Seigneur Jésus-Christ soit avec nous. Abanda na biso message o tina suka molimo na ye, molimo na Nzambe et sunga biso na ko discerner message et sunga biso na ko délivrer makanisi na biso et fungola makanisi ya motema na biso poto koka kozala délivrer na o makambu nyonso o Nzambe akoyebisa biso. Tout au long ya partage na biso ke présence na ye moko makila na Yesu Christo bomba moko andeko akotala message na oya ko partager pona ko sunga libota na Nzambe na kombo na Yesu Christo. J'ai ainsi prié, amen. Donc bandeko na ngai na ye na message oyo Nzambe apesi ngai par rapport ya ndeko na biso Roger Baka oyo eza pe message oyo Nzambe atindeli bana na ye. Ezali na message moko très important pour na peuple de Dieu. Bino vraiment bandeko na ngai yango na lobi to sambeli po que molimo na Nzambe est dégagé makanisi na biso. Tozala bloqué te puisque il y a un esprit qui bloque les esprits, qui bloque les cœurs, qui endurcit les cœurs. Molimo wana oyo endurcisaka motema na bana na Nzambe tangu Nzambe alobaka ezalaka molimo oyo ememaka moto na kufa. Bible ezobisa biso ke Nzambe endurcisaki motema Pharaon. Nzambe ye moko moto endurcisaki yango ntango azotinda Moïse alobi Moïse kende koyebisa Pharaon tika peuple na nga baya kosalela ngai. Moïse azokende mais Nzambe ye moko azo endurcir motema ya Pharaon. Nzambe ye moko azokomisa motema Pharaon libanga pona nini po azalaki na makanisi ya kosilisa Pharaon. Alors ce n'est pas bien quand ton cœur est endurci. So ozomona motema nezokangama na message o Nzambe azotinda ozomona ki ya une vérité dedans. Ozomona ke makambo ozomona na misu mais eloko mo ezokango ndeko ezali yo te ezali pe ngai te. C'est un esprit qui est derrière ça. Faut que bonde la motema nous ala dégager pour yamba message o Nzambe apesi na kombo na Yesu Christo. Amen. Donc na un message o Nzambe apesi biso peuple na ye, apesi biso bana na ye atindi pe na Roger Baka. Mais nazo bandana nous na ko récapituler mukie makambo Nzambe ayebisinga il y a quelque temps, il y a une année passée, une année de poussière o Nzambe apesaka ngai pona ndeko Roger Baka. Ezali message ya liboso Nzambe apesaka nga. Bandeko babengi nga, bandeko batungisi na koyinga koyeba ezali nini Nzambe alobaki nini po misusu batali yango te, misusu bayoki yango, misusu balandaki yango te. Le problème est que oui, message wana batu nyonso balandaki yango te, ba message nyonso bandeko nyonso balandaka te, mais ekoki kozala na ndeko moko nde ekoki kosunga na kopesa na kopartager pona kosunga bandeko mosusu. Ezali tellement bien ya kopartager message okoki kosauver mutu moko avandaki azaki distrait alandaki message tayokaki révélation Nzambe te, mais yo ndeko nanga osungi ye. Ezali vraiment très important. Donc yango wana nalobaki nalobaki na bandeko naza na message o Nzambe apesi ngai il y a quelque temps pona Roger Baka na kopesa yango mais na kolinga na récapituler mukie na sala nazonga la moi sima po te bokoka ko comprendre bandeko ba comprenaki malamu te bakoka ko comprendre. Alors Nzambe alakisi ngai il y a quelque temps, il y a peut-être une année par là, nzo lakisa ngai que nalali na pongi na nga na vision Nzambe azolakisa ngai eza lokwa na komaki likolo
nakomaki nazaki na hauteur ya likolo nazotala siko makambo ezosalama na se. Donc nazomona nzambe afungoli nga miso et je voyais Roger Baka na bord ya mai. Atelemi na bord ya mai moko, atelemi na bord ya mai et asimbaki livre moko ya monene. Asimbi livre moko boye, livre moko ezalaki vraiment monene. Alors tanga simbi livre, c'est comme si abandé vraiment otanga azali koloba azotala livre wana et ba pantalon na ye ba bord ya pantalon na ye ezalaki plié. Donc nde to pliera pantalon so kozana neti na bord a mai penza po neti mai ezwa yo te. Donc azalaki makolo ngulu na ba pantalon na ye ba plia. Alors azotanga livre wana. Kotanga azotanga livre wana. Soudain pendant qu'il faisait ça, nga siko nazomona moni être moko babina mai. Ya basi na basuki vraiment milai, donc être moko lokola ba mami wata. Ya basi babimi na mai. Alors tant na moni yango nazaki choqué, je n'ai rien compris. D'abord au muto nganza mazo lakisanga na ebike aza mosali nzambe. Et o asimi na maboko na moni teke bakomi Bible, mais c'était un grand livre. Et o abimi na mai être nini, donc je n'ai rien compris. N'est-ce na comprendre na ndoto na ngate, j'étais vraiment choqué. Nde nzambe molimo ya nzambe bandi ko sosolisa ngai eloko nini ezo salama. Être wana nani? Pourquoi ba être ya mai bazalaka banani? Pourquoi à se tenir wana eloko nini aye ko luka nesika wana? Ezali pratique nini ezali ko salama nesika wana? Et je pense lelo bandeko na ngai toyebi mingi pona ndeko na biso Roger Baka, toyoki mingi, toyoki na batu oyo makambo biso toyebaki na o nzamba lakisa ngai te. Pona koloba ke nzamba lakisaka en partie. Nzamba lakisaka nyonso te. Nzamba lakisa nga o yali ngai ko lakisa nga po ete na sunga bana na ye, po ete na sunga peuple na ye ba ko yeba place ni ba chema koloba longwa. Donc nzambe altalisi ngai ke biloko wana ezali ba milimo ko invoquer ba milimo ya mai pona kozwa une forme moko ya puissance ou pacte moko esalamaki wana biloko moko bizarre ya molili. Alors nzambe alobi nanga elembo ya livre wana ezalaki kolakisa kolinga nzambe alingai kolakisa nga ke mayele connaissance ya kotanga mukanda e uti na esika wana euti na ye te. Connaissance ya makambo atangelaka biso Bible nyonso ye alakisaka biso ki amela e uti na nzambe te. Nde yango symbole ya livre o nzambe alakisaki nga. Alors nzambe alobi nanga longwa na esika wana. Nayebi ete nazana ete longwa na esika wana. Alors pesa sango oyo na bana na ngai pe bafungola miso balongwa na nzela wana. Wana ezaki message ya liboso nzambe apesaki nga. Alors message ya mibale nzambe aye kopesa nga. Nzambe azolakisa ngai ndako moko. Donc na butu wana l'air nazaki tellement choqué. Po nga za ko partager na ndeko Roger Baka. Donc na ana problème nete na yebaki ete ayebi nga to monana te rien du tout. Bandeko bako kanseke nga na za na problème, je ne vois même pas comment bandeko boko koma na idée wana. Nga muta yebi ngate, moi je fais ma vie. Nakenda pas mutu te, je dérange personne. Donc musala oyo soki nzamba aloba nanga peut-être na pona ona nga na boyango. Pona nga na kokangote. C'est que le Seigneur m'a fait. Nzamba zaka nzambe. Muta ko contester na nzambe te. Na sala rango lelo nazo sango na sengo pona otosa nzambe. Mais za musalo na nga na pona te. Peut-être po boye bingaite, c'est pourquoi vous me jugez. Mais nzamba zo mona bino. Alors na sambeli na butu wana na binzambe lo onyo olakisi ngai. O eza ya solo nzambe. Eza ya solo nakende koyebisa peuple na ona lali na butu wana la même nuit nzambe a confirmé ngai. Nzamba alakisi ngai. Nakomi atie ngai moko nesika wana. Nakomi na ndaku moko boya munene na bato ebele. Na kati ya salle moko munene. Alors mutazaki debout se tenaki debout ezalaki Roger Baka. Roger Baka telemi liboso ya salle wana liboso a full wana ya bato azoloba. Donc le Seigneur me faisait comprendre que o ende maître, o ba telemi nde bazo yokaye. Yende mutazo mene awa, yende mutazo guide, yende mutazo pesa, yende mutazo manipuler maso, yende mutazo pesa ba ordre na maso, yende mutazo déposer. Parce que la parole de Dieu nous dit, on ne donne que ce qu'on a. Na okome sika wana. Donc azali ko transmettre o yazalaki nango. Alors le Seigneur m'a fait sentir et loko nini ya transmetaka entre autres. O nzamba lingaki na yoka.
nayeba. Alors place nga nazalaki l'air ya zoloba nga nazo sentir ya zoloba nazo sentir azoloba mais koloba nyonso maloba nyonso azali koloba ça m'obligeait d'accepter ce qu'il disait. Donc nyonso ya azali koloba c'est comme s'il me commandait mon esprit na ntima makambo ya zoloba. C'est comme s'il m'obligeait na kokoki koboya makambo ya zoloba te. Alors j'étais étonné. Nazo comprendre donc nazaki na makasi mote ya oboya eloko azoloba. Donc j'étais libre ya koboya mais je n'avais pas le choix. Comme si maloba na ye ezo tinda ngai na ezo convaincre nga tu dois faire ce que je dis. Donc le Seigneur voulait me faire comprendre que as un esprit à domination. Donc as un esprit à manipulation. Bande ko makambo nyonso bozo mona. O bozo kanga na zo sabino eza oyo nga na monaki oyo nga na lobaki ya une année passée yango bozo mona lelo. C'est un grand manipulateur. Ndeko na ngai nzamba sungaye. Nzamba sungaye longa ba pratique wana. Eza biloko bazwaka kozwa eza biloko azwa alongwa neloko puisque nzamba sa confondre alongwa neloko wana. J'ai senti ça ngamona yoki yango nyonso oloba na yo kondima nyonso oloba na yo kosala c'est la chose que Roger Baka a eloko na ya sala yango wana eloko ya kenda koluka azwa yango wana mais eloko yango ekomi nango na suka po nzambe so asabimisi libanda ce n'est qu'une question de temps ezaka question de temps wana eza conseil pona ndeko Roger Baka. Donc voilà, nzamba faire sentir ngai yango et nzamba yeko pesa ngai signe moko plus grave que ça. Nzamba yeko pesa ngai signe moko pona comprendre de quoi il s'agit réellement. Tina niveau ni nekei. Nzamba yeko pesa ngai ko bimisela nga mutu moko soudain il y avait quelqu'un à côté de lui. Il y avait une personne que je connais et na yebi mutu wana pona oloba toyebi mutu wana azana misala ya malamu te mais c'est une personne ce n'est pas une personne on a repé sa kombo na ye oyo bokoye ba ce n'est pas une personne on zo kamba bana nzambe azo mema bana nzambe donc ça sert à rien je tais son nom na teya ye na bondela pona ye alonga na ba pratique wana donc nzamba pesi ngai sin pona koyebisa ngai ke donc mutu wana oyo azana ye musani ansaka nango yango na musala pe oyo Roger Baka azanango. Donc c'est de la sorcellerie et comme il a niveau sorcellerie nzamba ko sanga que muto akomaka na ba pacte oyo akenda ko luka na molili d'office adoptaka kindoki d'office okomi ndoki d'office yango bando mono mari de nuit d'office yango bando ozo obimela batu na butu d'office yango na bando obando sala makambo moko même physiquement o nzamba lobi tokoyeba bango na bambuma na bango mbumba bafui na ye kozala kaka ya mabe babiloko ne kozala ya grave yango tomoni makambo nyonso azobimisa ya grave c'est le travail c'est ce qu'il a en lui et c'est ce qu'il transmet c'est ce qui est grave nazo comme la message. Alors le Seigneur a la kisinga bongo deuxième fois l'air nzamba la kisinga yango à faire sentir bande on a sentir yango le quoi si je ne dormais pas domination wana makamwa nyo surtout nzambe azan nzambe soit alingi à faire sentir yo vérité ou comprendre vérité. Alors j'ai compris na telemaki nazaki na tembeli susute na kendeki na pesi message wana na pesi na peuple ya nzambe po babika po bazala délivrer po nzamba lingi biso alobeli biso alongoli biso na boumbu na maboka mutu moko grave po toyebi makambo oyo sama spirituellement te. Alors na kumisaki nzambe eumelaki te yango soki ozotambola na kobanga nzambe ozotambola na kokangama na nzambe nzamba otika ote. Alors nzamba longolinga na longwa na nzela na ye na pesa message nde o nzambe alakisaki nga na lobi makambo ndenge elekaki nde nazwaki ba réaction nyonso ya bato nyonso ya sa aveglaki nde nazwaki ba kofinga wana nde nazwaki ba critique nzambe na nga na lobi nzamba pambola bino me ko pambola wana et pas nzambe na ndimite za ko pambola po nzamba lobaki apesaki ordre batosa ba messager na ye batosa basali na ye basala mabe na ba prophète na été elingi ko loba soki nzamba lobi bongo elingi ko lakisa eza na bilakeli mabe na ba o ba fingaka eza vraiment na bilakeli mabe o bande ko fobo se repentir nango puisque nzamba tindaki vérité lelo tant to moni vérité bande ko ba bengi ngai nazana besoin bolimbisi ya mutu mo te sangelo te bande ko nanga non na besoin nango te naza na besoin nango même pas nga naza na esengo bana nzambe baza délivrer naza na esengo komo nzambe na biso ekumisama c'est tout
na besoin mutu moko te non c'est pas à moi eza na nzambe nde tosenga bolimbisi na biso te nga na besoin nango te ya bolimbisi na besoin nango te bandeko nanga nga na lingi nde tobika na makambo donc voilà oyo eza message ya mibale nzambe alakisaki nga nalobaki yango e nzambe aye kopesa nga message mosusu ezalaki vraiment très sérieux oyo nalobaki ke il fallait même nalekisa yango lisusu pa ya frère Alimia nakendeki napesi message wana nzambe alakisi nga na telemi na salle moko nazomona batu kokota batu mibale basimbi mutu na maboko moko na makolo nde bamemaka mutu oyo c'est fini déjà sa asuki akomi na suka donc bazomema bamemi mutu baye na ye déposé bakei bazwi mutu musu baye na ye donc bato wana bazaki kao bazwa na bato ebele baye balalisi bazolalisa na salle moko monene baantase bato batondi donc bato na se kao bato donc bazokolamuka te bazotelema te eloko te me bakufi te sikoyo nga natuni nzambe me nzambe oyo eza nini mpona nini boye nde nzambe azoyebisa nga alobi omoni bato nyonso bakokota na bango baza baepave na partageaki pe message wana bandeko nanga so nalobi nga nde naza boye naza na intérêt te ya kosala na kombo ya nzambe na intérêt te oya oyebisa bino makambo nzambe alobi te so na oyo oyebisa bino likambo eza nzambe moto ayebisi nga e bandeko baza na tembe oyo baza ba Saint Thomas bakomona kaka tina suka que c'est le Seigneur qui parle que c'est le Seigneur qui m'avait parlé qui m'avait envoyé vers vous nzambe alobi nanga baza baepave elingi kolakisa ke na kati na bango eloko eza susu te elingi kolakisa eza bato basambelaka na Roger Baka eza bato Roger Baka akambaka donc ndenge baza baepave wana elingi kolakisa ke alongoli bango étoile bandeko alongoli bango nyonso alongoli bango étoile na bango nyonso tu eza volé ayibi bango nyonso batikali na eloko te mais bazo vivre bazo seka bazo lia bazo lata mais bazo yeba te ke baza na eloko te na liboso na bango eloko eza susu te makambo na bango eza bloqué puisque ezalaka une question de temps po nga nde naza boye naza na batémoignage ya bandeko mosusu babenga na baallemagne ndeko moko na allemagne baopera ye baopera basala opération moko alingaki akufa amoni makambo moko abi ndeko na ngai mama dasa makambo na moni nazali kosambela na Roger Baka kopartage na ye tala makambo na moni na ngai nakufa tant qu'on a pesi message wana elle a compris mais ezalaki un peu trop tard po na ye trop tard te puisque na nzambe trop tard ezalaka te azongaki nsima na nzambe na ye mais a subir baopération grave a subir baperte ya biloko a perdre biloko a perdre misala a perdre donc étoile na ye nyonso ekende atikalaki na eloko ti azolela alobi na nga azali kopesa ndeko Roger Baka ntina ba 1000 euros même bambongo bandako na ye oyo ifala futa azo comprendre te ndeni azozwa mbongo azobimisa azopesa azoyeba place makasi wana nani azobimisa c'est comme si mutu mosusu azozwa mbongo azobimisa ye na saka mais ye moko mutu elle n'a pas compris jusqu'à ce que ntango makambo wana ekosalama ekomi lokola lamuki azalaki déjà na mbeto hôpital libanda babengani ye na ndako tout et tout nde aye kofungola miso elle avait tout perdu mais nzambe comme aza nzambe ya mawa tango tozongaka na conscience azongisi alobi na Exode 23 je vous rendrai au centuple vos années dévorées par la sauterelle nzambe azongisaka au centuple so tozwi conscience tozongi na nzambe tose repentir nzambe azongisaka ezalaka trop tard te tant qu'on est vivant ezalaka trop tard te nzambe asalaka biso grâce donc voilà nzambe apesi message wana nayaki lisusu nalobi yango peu importe ngai kofinga koloba boye ngai nazosalela mutu te nazosalela nzambe mutu moko afutaka nga te nzambe mutu afutaka nga e nasalayaka nzambe mosala avec mon cœur naza bien na maboko na ye apesaka nga nyonso je ne manque de rien apimela nga eloko te ebongo na koya kokosela ye makambo mpona nini malamu navanda salanga bolamu azosalanga so nazoya boye nazwa na plaisir nyonso et puis mawa puisque naomona makambo nzambe azolakisa nga eza mawa mpona bandeko donc voilà nde nzambe aye kopesa nga message mosusu
alors nzambe tanga pesa nga message wana nzambe moko permettre nga nanu te na pesa message wana donc depuis nzambe pesa nga message wana je me suis tu ezalaki mais na yebisaki yango na bandeko na ba mama mususu to ma mama na biso prière na yebisaki bango mais nzambe azopesa ngai occasion te na loba yango nanu puisque tant nzambe azopesa message azaka na mama oya kotika yo oya koloba azaka na mama oya kofungula yo loba bana basali na nzambe oyo bamemaka bamessage ya nzambe bayebi ndenge nzambe asalelaka biso ndenge nzambe alobaka kende sikoyo oloba tu vas le voir nzambe akoloba na yo alors navandaki nzambe apesaki nga message wana c'était na mars le 16 mars si je me trompe pas nzambe apesaki nga message wana nzambe azoloba na ngai boye nasokota message oyo nzambe apesaki nga ya suka mpona Roger Baka nalali nazoka nzambe azoloba na ngai nazoka voix audible ya nzambe azoloba na ngai ça fait 16 jours que Roger Baka ne parle plus nayoki lisusu ça fait 16 jours que Roger Baka ne parle plus nazoka ngo neti na pongi na nga mais comme ezeka une phrase ezokata pongi ezali makasi nga pe na continue nga kaka kolala mais nayoki j'entends une personne une voix me parler nayoki lisusu ça fait 16 jours que Roger Baka ne parle plus tant na moni insisté nde na pongi na nga na bomoto bote na pongi na nga na lamuki na komi kotuna na komo tuna muto na osola na ye na ndoto nzambe na otuna ye na lobi mais ça veut dire quoi ça fait 16 jours Roger Baka ne parle plus nakoki kokanisa eloko moko te na mama wana puisque naza liboso ya molimo na ngai te liboso ya nzambe donc ye nde moto azoyebisanga ye nde moto azopesanga message ye nde moto azoenseigner nga oyo alingaki na mama wana alors na pose question nazoyoka ya loba nde nzambe azoyebisa ngai boye ça fait 16 jours exactement donc nzambe apesi nga exactement ba jour exact oyo akangaki Roger Baka monoko elingi kolakisa boye ke nzambe azoyebisa ngai ça fait 16 jours ezalaki na mars ya année oyo nzambe azoyebisa ngai ke ça fait 16 jours ke nakangi Roger Baka monoko que Roger Baka ne parle plus donc nzambe azoyebisa ngai exactement combien de jours oyo ye asalaki acte wana ya kokanga Roger Baka monoko ya koconfondre Roger Baka na maloba na ye ya kotia confusion na maloba ya Roger Baka donc tant nzambe alobi na nga bongo j'ai tout de suite compris na comprendre nzambe faire comprendre ngai donc a convaincre ngai na molimo na ye que na tie confusion na monoko na ye donc oyo nyonso to akoloba ekozongela ye ekosimba te lokuta nyonso to akobimisa ekosimba te oyo nyonso akokende okosa bana nzambe ekomarche te et ça fait 16 jours que j'ai fait cela donc quelle grâce nzambe apesi nga bajour 16 nayebi ke bachiffre nyonso to na nzambe ezalaka na signification Roger Baka c'est un homme spirituel hein? C'est un homme spirituel a yebi spiritualité a comprendre makambo na ningi comprendre po yebake nzamba omona ye nyonso azosala nzamba omona ye nzamba na pouvoir pe mo eza na kati na ye nzambe mutache so nzamba azoloba na azoloba azotinda mutu nga na yebi te likambo nzambe aponelanga nga na yoloba makambo ya Roger Baka na yebi te apesi nga ya basali ebele mais azo insister na ye azo insister et pas na nga en tout cas nayebi te na basali ne mususu a insister na nani mais nzambe azo insister tina point wana tina mukolo ya zo akangi munoko apesi nga précisément ba jour 16 jours donc ça fait 8 fois 2 fois 8 je pense donc nzambe alobi akangi ye munoko elingi olakisaki nzambe atie confusion na kati na ye na kati ya monoko na ye maloba nyonso ya koloba ekosimba te lokuta nyonso to akopesa koprofane ekokende te
nyonso ya koloba yango wana tomoni makambo nyonso tu ya zoloba ezosimba te. Nyonso tu aza koloba ezosimba te. Apesi prophétie o bato bazonga nzambe asa convaincaki nga comme le Seigneur m'a déjà convaincu qu'il n'est pas de lui, que yende mutazo tinda ete. Moi je savais que tout ce qu'il disait était fausseté. Depuis le premier jour nzambe apesa nga message, j'ai compris. Mais bana nzambe comment muto azo ya koloba o azo loba lokuta jusqu'à présent. Il y en a encore qui l'écoutent, il y a un souci. Souci ezali. Non, tomi lingite. Comment muto yo oyo azo kosa na kombo ya nzambe, aza na ba puissance na ye mususu azo esika mususu, akoloba na bino likambo ya vérité. Ndeko yo penzo ozoluka nzambe solo, ozoluka oka nzambe solo, e ozoka Roger Baka, ozoka lokuta, mais omi lingite ndeko nanga. Siko nzambe azo confirmer yo ki atie confusion na monoko na ye. Ça veut dire que oh ya zolobo, leza la bénédiction za malédiction. Donc soka tie loboko likolo na asaleli yo prière à lokio. Voilà ce que ça veut dire. Pour nzambe azo sabiso na livre 2 Thessaloniciens na verset 11. Nzambe azo sabiso aussi Dieu leur enverra un esprit, une puissance d'égarement. Nzambe azo sabiso ye moko il leur enverra une puissance d'égarement. Donc égarement on a poni yango te. Égarement ne par hasard te nzambe ye moko mutatindeli yango. Puisqu'il a profané le Saint-Esprit de Dieu. Bible nous dans le livre en Matthieu, sala nyonso lingi mais ne blasphème pas le Saint-Esprit de Dieu. Sinon tu seras frappé de mort. Tout le monde qui Ananias na Safira ba kufaki pour ba blasphémant qui Saint-Esprit de Dieu. Et c'est ce qu'il fait. Et c'est ce que le Seigneur m'avait montré. Message je appelle ça la photo naïe. Pourquoi ndekonanga tu veux gagner le monde sans perdre âme nayo? La parole de Dieu nous dit pourquoi tu veux gagner le monde si tu vas perdre ton âme. Puisque nzambe loka laksenga na souk ezali kufa spirituel d'abord. Dieu m'avait déjà montré cela. Makambo na zolo bandeko bongola motema na yo. Bongola motema na yo. Roger Baka bongola motema na yo. Nzambe azo tikela autant pour se repentir. So nzambe azo bimisa ti sikoyo ti ekomi na point boye nzambe alingi yo. Donc alors nzambe azo lobake ye mutache garimana na kati na ye. Yango nzambe azo senga na bana na ye balongwa po o nyonso zo bimana maloba na ye eza malédiction. Donc nzambe sa confondre en avant ebima. Donc il y a pas de vérité, vérité ko bimate. Bénédiction ko bimate. Donc ezali lokola boye. Ezali lokola azana bilakeli mabeli kolona ye. Azana bilakeli nzambe ya mabeli kolona ye. C'est ce que le Seigneur essaie de dire. Donc muto azana bilakeli mabeli kolona ye, azana eloka malamu ya opesa ote. Azana eloka vérité ko koloba te. Donc bo étudier maloba nyonso to ya lobi. Na yoki pe o video bandeko batindelinga na yoki pe alobi makambo majabu. Majabu alobi majabu eza ya nzambe. Nzambe mutalakisa ke majabu. Alors ndeni siko to ndima ke majabu eza ya solo. Malgré qu'on comprend que ezali eza nulle part na maloba nzambe makambo zo sama na majabu. Siko comment ya ko convaincre biso nazo pesa partie o ya majabu po bandeko bo comprendre bo fungola miso. Puisque ça pona vie na biso, c'est pour notre salut. To sa ba blague te na vie, ba saka na vie te. Soko koti na kati ya makamwa mabe okangami. Et puis so tozo adorer bato yo bazo sala mabe na miso nzambe bilakeli ya mabe bilakeli ya nzambe ezali ko na biso. Nzambe alobi ko frapper na biso. Bato tozo betela bango maboko. Bato tozo encourager mabe. Nzamba lobi ko frapper na biso. Jérémie 14:14 ebisi biso. Na bato bazolanda ba faux prophète. Bakozala frapper na ruine. Nzamba kotinda ruine na vie na bango. Ba pasi muso ezolanda ondeko. Le muso eza makambo yo zo encourager mabe. Le muso ezali ba message ya nzambo yo zo linga ko combattre. Ba message ya nzambo yo zo linga ko ozo finga tout le temps. Alors bilakeli mabe wana ezolanda yo. Puisque nzamba zoloba, ayebi azoloba. Ce n'est pas moi qui parle. La parole de Dieu nous dit c'est poussé par l'Esprit de Dieu que les hommes ont parlé de la part du Seigneur. Ézéchiel 3. Naza Moussa Nzambe nazali messager ya Nzambe.
nazali sentinelle ya nzambe. So nga ina loba makambu nanga na loba makambu nanga na beti masolo nanga na sali ba video nanga na lobi makambu susu. Pourquoi je vais passer mon temps na loba makambu ya nzambe ya lokuta? Na loba na mutu moko na tanga komba mutu moko oyo nzamba la kisinga te. Donc voilà, nzamba zo loba que oyo nyoso to azana sous ba prédication na ce qui université na wana de la foi je sais pas chrétienne. Makambu nyoso to azo sabat nyoso ba na kati wana bazali sous la malédiction, bazali sous maloba o ya kangia BBC, sous le mensonge, sous la manipulation. O nyoso ya zanango. Livre à Romains 2 et Romains 2 17 et toi qui te donnes le nom de juif, toi qui te reposes sur la loi, toi-même tu fais l'adultère, mais tu prêches aux autres d'arrêter de faire l'adultère. Toi-même tu voles, toi-même tu dérobes, toi-même tu mens, puisque ton moni bras droit naye, petit naye, il y a confiance abimi, à lui makambo grave. Azakanaye muto ekobo, azakanaye na basi ebele, mais muta bongo azo maudire bino, vous êtes sous la malédiction. Wana goute loka olobezate. Donc ils ont confirmé ngaka makambo nzambe ala kisinga nyonso. Soki lelo na bimi na lobi boye, ezali po bandeko basengi ba misu na bango efungwa maba yoka. Ete ya pe bandeko nanu bafungoli nanu misu te, vraiment nzamba sunga na message obo comprendre. Bible zo biso ke yo moko ozo sala biloko oyo, oza sous malédiction. Yo moko ozo boya yango, mais yo moko ozo sala yango. Donc pharisien azo peksa bandeko ekobo, ye moko azo sala ekobo. Donc c'est un hypocrite, c'est un pharisien. Azana mabenyo surtout le colonna ye et azo transmettre nini na bandeko oye asambela rapona bango soi-disant. Soto obi makambo parler en langue, les loto comprendre na lobaki makambo parler en langue wana. Na partager ki on a vidéo moko parce que j'ai compris qui elle était depuis na comprenant qui Roger Bakazanani parler en langue wana boye toye bayango lelo bandeko ke parler en langue ya ba diabulu ezalaka ya ba démon ezalaka yo so démon ya oloba na yo alinga loba munoko na bango yo kai basana munoko na bango balobaka ba parler en langue ya ba démon pezali parler en langue za nzambe te. Et moi j'ai essayé d'expliquer ça mais bandeko bakanga imatoi na bango, mais j'espère que lelo bandeko bo comprendre que ce n'est rien de personnel. Son nzamba zo reprendre Roger Baka. Ezanga te mnazo reprendre. Ngana ko oye baba vérité ote. Son nzamba zo reprendre, c'est parce que nzamba lingi. Nga lelo so na tamboli mabe na tiki bonzambe na longo na bonzambe bo tika ngati. Na yebi nanga ke bo tika ngati. Ata so bo sali yango na ndenga critique, je comprendrai que abandeko nanga ba sepelité. Na zaki na bonzambe na zote ya bango liloba nzambe lelo na komo tambola mabe yango ba komo critiquer nga pona o tambola mabe na otia mutu makasi te na ko comprendre que non na sali mabe bandeko nanga ba lobi bongo ba siliki ba sepelité pona lingi na bunga nzela. C'est ce qu'il doit faire au lieu to betele maboko bandeko soki to lingi ya solo to bondela pona ya alonga azonga na nzela soki o lingi ndeko nanga ko encourager makambo oza ko tinda ye na lifelo ozo tinda ye na mabe pe yo moko mutozo encourager okokende na yenzela moko. Donc voilà mes frères et sœurs, message na yaki nango lelo yango yo bandeko nanga to partager message oyo o bandeko o bayoka kite o bazo tuna o ba mona kite o bayoka kite ba yeba kite ba comprendre kite o nini nzamba la kisaki ngai yango lelo na partager po sunga bandeko po sunga pe ye moko ndeko na biso Roger Baka po comprendre que nzambe mutatie na confusion. Ya maloba pamba te ya solo. Révélation nzamba pesinga la kisinga ke ye moko mutache a confondre maloba na ye. Donc voilà, na sepeli mingi na opesa message oyo to partager yango e suka biso bandeko na ngai et vraiment délivrer biso na pesi biso mbote mingi na kombo na Yesu Kristo. Soki Yesu na biso azongi te to ko partager lisu très bientôt ba révélation oyo nzambe apesi biso na pesi biso au revoir na kombo na Yesu Kristo.